Koyebisa yo, omoni nga nde na boye. So otuni mare na nga Ange Bola, oyebisa o ntango nakei première Dubai, naye kozonga, nake deuxième Dubai, naye kozonga. Jour na okita, bayebisi nga mwana nga oyo natinda na voyage, Fatu, akangamaki. Kangami nga nakiti na aéroport, nazobenga na ndako ndenge nini, nauti kokóma siko oyo ku toke na Fatu akangami, tokende na Saint Joseph. Nga mbala moko na longwa aéroport ti kuna. Camarade na nga propre oyo tovandaka na ye, na otanga komoni te, baza collègue na biso na mosala tosalaka, ye mpe aza porte parole, mais toyaka kovanda kotanga kombo te, nabi totanga kombo te, nalobi aza na orchestre na biso te, mais toza na ye bacollègue kaka ya misala oyo nga na ye te. Nazosolola, napesa yo exemple, napesa exemple olobi ke na biso mpe ezwami na ye. Ntango nakomi, nakiti wana, bana ye mama, nayebisi na base na nga nazalaki pa ma Ange. En tout cas, nde na boye nauti okóma sikoyo, me bayebisi nga mwana grave, nakei na kolanda ye na l'hôpital. Natiki banini misa na ngai oyo nabengaki nde nini, nakomi koya, ye akomi awa o te, papi mwana babengi akangami, ake boye. Yoka liloba azoloba, abosani esika azoloba wana. Ngamu nayaka na ye, alobi naza kuna, chemise moko ya noir ya sika batindeli ngai nao, nalati ao te, naolukela matanga. Donc ye mpo na ye azalaki Fiche nzela nga sikoyo oyo na kati yo moke, parce que nazwi grandeur ya likambo ekomi nanu wana te, mais moto aprévoir yango na intention ne. Tala degré camarade na nga na ye. D'ailleurs, so otangaki, okanga biso tangi, kende osala baonatra, kende barégie des eaux, ozo comprendre? Donc cela veut dire que atiki okosana, ozo comprendre? Donc ntango abeta masolo, totali ye nga abandi kofinga adt, batali yo obandi kofinga Pi Roger mwana mboka, batali yo okomi su na Sankara, bata ntina dego okomi kokota na orchestration na biso. Sikoyo nga na vie na nga, esika nazwaka 100 fois, jamais okokoma ntina niveau, okoma ntina niveau ya président, okoma niveau yango na ye na Tanga ekomba oyo. Na bien, ntango okomi na orchestre na biso sikoyo ya banda, zo comprendre? Donc yango nayebise mosaka, en tout cas lukuta mabe te, guerre oyo oyaki nango, naye comprendre. Oh, moto obandaki yo, nasimbaki ye etant que un individu moko boye, bazoyebisa ye, parce que guerre ezalaki ya ye te, ezalaki ya JB na Wera te, ezalaki ya ye mo individu, zo comprendre? Ezalaki ya JB na Wera te, parce que bayebi Wera na JB basala baévénement ebele. Wera bango na JB baza sel bato babeta premier concert le plus long monde atia, ata baaméricain basala yango te, eza Wera na JB, ebetama na Fiki de 22 à 14, esalama te, zo comprendre? Wera basala makambo, mais siko ntango yo mosaka okomi kodéconner, okoti na orchestration yango, na apprendre yo. Soki olingi okanisa ndenge orchestre ti mokolo okufa, bato tu bayebi film ya Jackie Chan ya acteur na orchestre na bino na orchestre ya Wera, ya Wera eleki yango mosika, mpo bino tu orchestre ya batata nde boza wana. Wana bato ya fonction publique, bolinga mpe kolongwa te, bovandaki kaka kuna, bozokufaka, boyebaka JB te, bozoyeba ete papa chéri te. Papa chéri azobule makambo, asala badémarche, abimisela public, bino boambwiye kaka vie na ye, bozambwiye vie ne. Tala ntina degré bafanatiques basilikeli baleader te, bapapa balongwa, bapapa balongwa, babokolongwa. Ye so yoka mpena misie mo abimi, azoba makambo o te, papa chéri o nani boye, baloba yango te. Wera, bato baotake Wera, Wera, parce que Wera aza na kombo, fo botanga kombo na ye. Donc tose comparer te, eza loka tocomparer wana pongi film esesila, bato bayebi Wera. Po sese lefe zonga, esenga nini? Papa. Sese lefe po kimia nde eleki nyonso. Nalobi oyo ye abandaki, asilisa yango. Nayoki ediakomo te, naoloba okosilisa yango. Yo oluki guerre oyo bandokima, okosilisa yango. Oyo abandaki, tala, omoni quartier to obima na vie, soki alingi abima, nakobeta dingwe, nakobeta dingwe, nakobeta dingwe. Ntango baoke kombene dingwe, 2 minutes ya babimisi ya michopo, mama iso esili, zompana. Donc guerre alukaki, il faut ye moko asilisa likambo na ye, asilisa mpena likambo na ye oyo alukaki, akóma yango ntina suka. Bato bafuti nanu babillet na bango na kombeseli te, ye ozolinga osilisa bango oyo nini? Soki batika bino, la guerre sera longue. Nabia na s'en charge na ye ntina suka na ye. Depuis plus de 4 ans, Maxi Bien-être a non seulement apporté l'harmonie du corps, mais aussi des couples. Avec Maxi Bien-être, dites au revoir aux maux de dos, aux problèmes d'hémorroïdes. Maxi Bien-être est une solution buvable très facile et pratique à utiliser. Versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. Alors, qu'attendez-vous? Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et des couples. Raf, ngindo. Congo Promo. Merci, naza mpena fier na Congo Promo. Eza site oyo mpena no number one, donc site oyo mpena ya baintellectuel. Boss Rav Ngindu, en tout cas, napesi vraiment bambote. Raf Ngindu, le présenteur, la force créative, Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. What a plus, what a boss là. Mesdames et messieurs, chers amis, bienvenue dans votre émission Quoi de Neuf, comme vous le savez très bien. Toujours dans votre site Congo Promo Béton Armé, dirigé par M. Raph Ngindu depuis les États-Unis, à qui j'ai dit big up, na yo, na madame et puis na bana, à notre cordon Timothée Serge Piana, efficacité dans le travail, et puis derrière la caméra, fidèle au poste, c'est-à-dire que Bampale Ngalamulu Mebakamana, professeur des élèves, encadreur, il y a l'autre là, quoi. Yemora Yemora Mnaolo, quoi. Merci beaucoup, Nabino, parce que la fois passée, semaine passée, tozalaki bongo na Sankara Wewa. En pleine émission, alobaki soki tosilisi na ye, toluka Papi le Prince, c'est-à-dire soki omoni Sankara mbala moko omoni Papi le Prince. Yo toluki luki Papi le Prince injoignable, mais lelo tozwi ye, toye kokanga ye awa na commune ya Lemba, commune des Intello. Bana Lemba, lelo toza na super Lemba. Na ndenge kaka tomesanaki cherche, na ndenge akota-kota, tokutani na Papi le Prince. Mesdames et messieurs, makambo ya koloba mpenza ezali, makambo ya koloba ezali. Avant hors caméra kuta, avant tobanda déjà, azalaki déjà fâché. So nayebi te na caméra bo akozala fâché nini, mais tokitise nano, aatténue nano, parce que makambo vraiment koloba ezali. Ngai napesa d'abord grand merci à celui qui me soutient, en tout cas moralement, mentalement. Lui, c'est monsieur Anto Mokonzi. Anto Mokonzi, motema ya Dorian Feza, hein, Dorian Feza, mama na Brian, quoi. So natangi couple na bino, Anto Mokonzi, Dorian Feza, na bakisaka merci. À part merci, eloko mosusu eza te, quoi. Je vous aime beaucoup. Merci beaucoup à maître Bekwa, maître Blaise Bekwa, cinquième dan, coach olympique na Londres wana. Merci beaucoup na yo. Et puis également merci beaucoup à mon ami César, papa na SP na Deborah, motema ya Sifa wana. Eza bon couple wana, ezala bon na Washington DC, quoi. Merci beaucoup, salaka nde toyokanaki, quoi. Merci beaucoup na yo, maître Tigre Tiago Bukasa wana ya ngai ya palais. Et puis na Afrique du Sud, napesi mpe grand merci na motu moko. Afrique du Sud eza lelo colonisé na motu moko, yo l'appelle Nzete ya Mbila, Powerful Lomama, très crédible, quoi. Merci beaucoup pour tout, mon jeune frère. So namoni fona mona mesa nanga, maître Richard Wamba, l'élégance au service du barreau, aza pembeni nanga. Mesdames et messieurs, nabetaka bongo mpo ya akitisa mwa esprit moke. Papi le Prince, mbote papa na. Donc ça va, qui eza par la grâce de Dieu. Donc on a remercié bato baotala biso partout dans le monde, à commencer d'abord par mon président, le roi de la forêt, le big boss, papa na Exaucé, papa na Gladi, motema maman na biso si de Jimam Pata, maman pasteur, grand frère propre ya Ginkoi, et puis petit frère ya Jonas Mbesi na frère Patrice. D'entrée de jeu, na présenté nanu yo ba condoléances, parce que maison mère hier, au moment où nous parlons, c'est-à-dire hier, avant-hier plutôt, Air Group ezosala retour na botaki Mbanza Kongo, na frontière entre biso na Angola, production moko ya vite fait. Na retour, petit moko ya danseur parmi les trois oyo bazalaka wana, moko akufaki na kati ya motuka. Ndenge toyokeli, toke na balabala te, tokutani na yo moko ya bapantisango ya groupe Wenge Maison Mère. Ezalaki nini exactement? Ouais, donc merci d'abord batu baotala biso. En tout cas, d'abord mes condoléances nanga na kombo ya leader na ngai, le roi de la forêt, et puis ya orchestre Wenge Musica Maison Mère. Tozo présenter d'abord ba condoléances na famille biologique d'abord ya notre frère oyo auti kotika biso. Donc tozokendaki Angola, na retour na biso na motuka, ndeko na biso apikai crise. D'abord auparavant, comme si déjà la famille balobi azalaki maladie, ayaki maladie. Donc tia voyageaki, azalaki vraiment malade, voire même la famille bayebisaki ye en tout cas état de santé et babandaki komona déjà ke ezalaki mwa un peu bien te. Bon, comme ye se sentait comme si qui était, azalaki déjà moi quand même, ça va quand même. Donc tant tokei na retour na biso, aye kopiquer crise, tokende na hôpital boye, déjà ndeko atikaki biso. Donc toza vraiment éprouvé, tous les fanatiques to Wenge Musica Maison. Mais nazo koadresser d'abord na président Golf Kizola, président Dona Lille oyo bazotala biso, basele mfumu, bacover musa boyotala biso, bajolivet samba botala biso. Donc bagéri mala, baprésident na biso oyo ale fidèle, président Dr Ige Malongi. Donc vraiment, donc toza vraiment éprouvé. Na minute oyo, corps eza na morgue. Le temps tozosolola, administration na biso. Et puis il faut solola mpe na famille biologique na ye mpo na koarrete jour oyo toobimisa corps. Mais sur le plan na minute oyo ya maison mère, eza vraiment toza éprouvé. Parce que hier déjà na annonce ya liwa ya jeune garçon wana, tomoni na baréseaux sociaux les rumeurs, les folles rumeurs. Donc en tout cas, information de toutes sortes, notamment parmi autorité naki ezozonga mingi, bato bazozongelaka likambo ya 7 jours abi 7 jours de la semaine wana eye mabe. Bato bazoloba kaka 7 jours de la semaine wana te, oyo eza baeffet ya 7 jours de la semaine te, ezoleka bato te. Te, omoni lelo naoyebi biso jo tolinga kopesaka kaka, topesaka kaka faveur na makambo mabe te. Mais eloko na sepeli parce que na ebanda elobi barumeur, donc tant tozo barumeur eza makambo ya solo te. Donc liwa lelo tokoki kointerdit makambo nyonso tu tokoki koloba. Rumeur mpe eza source d'information. Yoka na koloba na oyo tokoki koloba, oyo tu tokoki koloba nga na yo, mais eza na eloko moko ou bien na mutu moko oyo batelemelaka te na vie, ezaka Nzambe. Comprendre, makambo ya loi ezalaka makambo ya Nzambe. Donc tokotuna Nzambe te mpo na nini ozwi ye, parce que ye aza maître de temps et de circonstance, mpo aza donc aza moto toyebi tokopesa ye mwa comparaison te. Être suprême. Être suprême. Donc cela veut dire que ce jour de la semaine n'a rien à voir na makambo ya liwa. N'est pas dit que soki lelo disque na biso ebimi, comme ndeko na biso l'un de nous auti kokite biso mbamo, botya mbala moko Werrason. Totika kozala barumeur wana. Na kati ya bafamille nyonso tu bato bakufaka. Donc biso tu ndenge Nzambe atinda biso koya mpe tokokende. Artiste bamema ngambo epi na babiso bao tolekaka na batele, tomema ngambo. Akutu mare auti kobela gravement na bi mama kosala nga boye te, pardon, ekolata nga pamba. Nakoyebisa yo, omoni nga nde na boye, so otuni mare na nga Ange Bola, oyebisa yo ntango nakei première Dubai, naye kozonga, nake deuxième Dubai, naye kozonga. Jour naokita, bayebisi nga mwana nga oyo natinda na voyage, Fatu, akangamaki, kangami. Nga nakiti na aéroport, nazobenga na ndako ndenge nini, nauti kokóma siko oyo ku toke na Fatu akangami, tokende na Saint Joseph. Nga mbala moko nalongwa aéroport ti kuna, camarade na nga propre oyo tovandaka na ye, na otanga komoni te, baza collègue na biso na mosala tosalaka, ye mpe aza porte parole, mais toyaka kovanda kotanga kombo te, nabi totanga kombo te, nalobi aza na orchestre na biso te, mais toza na ye bacollègue kaka ya misala oyo nga na ye te. Nazosolola, napesa yo exemple, napesa exemple olobi ke na biso mpe ezwami na ye. Ntango nakomi, nakiti wana, bana ye mama, nayebisi na base na nga nazalaki pa ma Ange. En tout cas nde na boye nauti okóma sikoyo, mais bayebisika mwana ya grave, nakei na kolanda ye na l'hôpital, natiki banini misa na ngai oyo nabengaki nde nini, nakomi koya, ye akomi awa o te, papi mwana babengi akangami, ake boye. Yoka liloba azoloba, abosani esika azoloba wana. Ngamu nayaka na ye, alobi naza kuna chemise moko ya noir ya sika batindeli ngai nao, nalati ao te, naolukela o matanga. Donc ye mpo na ye azalaki Kishe nzela nga sikoyo oyepokana na kati yo moke, parce que nazwi grandeur ya likambo ekomi nanu wana te, mais moto aprévoir yango na intention nini? Tala degré camarade na nga. Totunalaka na masala nga honorable Daniel Bumba le bulldozer, quelle intention napesi nanga dina? Alobi ke yo réponse te, babise mwana ekuta kangama ke réponse nayebi ke nga kunde na boye na chemise na nga mo ya noir ya sika batinde nga na poto elukaku matanga. Donc cela veut dire noko soki alexa omoi te, bavoyage ebandi, ozo comprendre. Mais dia ntango nakei mpe na faire soigner, Nzambe asali nga grâce, mwana na nga abiki. Ntango naye kozonga, la fille moko oyo kaka azalaki na baterrasse ekangami, abi: "Ah papi, na ndenge ozalaka na bato na yo, keba mokolo mosusu ozwa. Tala mokolo oyo oyaki, eloko elobama boye ya totika biloko mosusu, eza deya mauvaise intention." Nazalaka na ye, mais nakoma koevite na makambo ebele. Ye nde ayebaka te, ata so avandi na ngai ayebaka te, or que déjà na motema esalanga deya bien te, nabetela voir même bato mosusu bayebi. Donc cela veut dire que totiaka te première position makambo oyo bato bakanisaka. Donc liwa eyaka na ndako ya bato tu, liwa ekota na porte ya bato tu. La preuve ane ye moko numéro 1 oyo batindaka akufaka mpona kolakisa mission yango ezalaka bongo, mais ye azalaka ressuscité, vous comprenez. Donc cela veut dire bafanatique ya maison mère, toluka topartage na mawa, tobanda okota na buzo bamo te, rumeur oyo akufi mpo na boye, oyo akufi mpo na boye. D'abord liwa bato ezalaka na eloko moko ya pasi, donc toluka tobanda okotela yango likambo oyo boye te. Donc baoyo bapena balingaka biso bayebake maison mère eza vraiment frappé na kamo ya liwa. Toluka topartage na bino mawa wana mpo na ndeko na biso akei oyo toandela yango débat siko awa akufeli mpo na nini, ça n'a rien à voir. Merci Papi le Prince, parce que nalingaki tobanda wana, eza actualité ezolobama, tokoki kosauter yango bongo te. De raison pour laquelle j'ai eu aussi le temps d'en parler avec beaucoup d'amis, notamment Junior Okosha Kabananga, meilleur buteur ya CAN 2017 quoi, honneur national quoi, fimbu na gauche ezocontinue na Astana kuna quoi. Big up na yo place ozali, Junior Okosha Kabananga, Raoul quoi, merci beaucoup na yo. Mais nazonga na Papi le Prince. Maison Mère lelo day boza éprouvé, mais boni santé ya 7 jours de la semaine? Ouais, 7 jours de la semaine, c'est bon. J'espère que l'honneur nous revient partout dans le monde. Bayambi 7 jours kitoko. Omoni wana eza troisième disque ya le roi de la forêt depuis banda carrière musicale solo na ye, eza troisième oyo ebotami. Donc ya Werrason asalaki ase que vraiment donc po satisfaire public na ye. Lelo la preuve année bato bamonaki en pleine victoire na sortie officielle ya 7 jours de la semaine, ndenge bato bayaki kosomba yango. Et puis le roi de la forêt ayaki na bainnovation ya sika. Lelo omonaka neti na baamérique, baomonaki artiste musicien soki opiste ne ezobima, atalaka milieu moko boye oyo akoki kokende koexpose, akokoma wana bazoteka disque, azokanga bafoto, azosigne baorthographe. Ngaka ozalelaki abi botikela bamama mapa bateka na victoire, botikaka biloko. Te, ye si nasilisa ekala na tobeta liso ya bato ya mabanda pasi te. Donc ye si nasilisa ekala, donc ye mpendako Mark Libandi, ye mpe si nasilisa ekala, histoire nesila. Et puis nayebisa bana poto, mokolo bakomoneka aleki na TV, babenganga, napesi ya badevoir ya domicile, zo comprendre, napesi ye bapreuve tangible oyo efalaka asala. Ye na sisa ekala, eza loka tokoti na actualité. Donc Werrason moto asalaka babiloko wana. Donc lelo na minute oyo Werrason azongisa mbiasi na kati ya ndako. Ezalaki peut-être bobebaka na mwasi, bosolola bien te, zo comprendre, omona mpena mama ala beti likofi mesimbi te, bokobeta bonde. Mais lelo ekomi ke mobali aye avandi, bokomi mpe kosolola, ekomi te ngai nalingi nzembo azenga luketu oyo te, ngai nalingi nzembo ya baluba oyo koto abe, ngai nandimi boye oyo ba Jeff Kasongo abi te, ngai naza na besoin bobetelanga. Désolé, omonki ambiance ezongi na kati ya musique, bato bakomi kosenga dans 7 jours de la semaine. En tout cas, coup de chapeau na mon président Werrason, le roi de la forêt. Lelo mpe kaka na 7 jours de la semaine, eza troisième disque ya Werrason, eboteli biso troisième titre qui est Werrason etaki ambassadeur universel de la Croix Rouge. J'espère bato bayebi Werrason aza ambassadeur universel de la paix, aza su ambassadeur universel les enfants soldats. Lelo akomi su na titre baye kopesa ye ambassadeur universel de la Croix Rouge. Et en plus nasi ozalaki omonaki bandundu nyonso tu basanganaki lisusu. Masala ngai Yani Mambo, plus de couleur. Bayani Mambo, bandundu tu basangani, batali vis-à-vis ya oyo le roi de la forêt. Azalaka na danseuse moko Shakira ya ndundu, série wana déjà honorable bandundu. Batali mpenza savoir faire ya Werrason, d'être ya Werrason. Aza mutu moko alingaka bato, aza na bafondation, aza mutu moko aliaka na bapetit peuple oyo bato ebele basalela yango fier, baza mutu moko misala yaka makasi. Nde bayi kopesa su mérite etanke azala ambassadeur universel de la paix ya bandundu. Mais ye moto ya mwindu, ambassadeur ya bandundu. Tala degré ozomona ke moto balingaki. Dans 7 jours de la semaine omonaki sorti nango mpo toyindaki. Tozalaki wana, biso tozalaki na victoire, tosalaki mpe elema, bato baolanda bamonaki mpe biso. Même nde na victoire ezalaki, même nde na poto, parce que ça fait au moins 6 ans tokende na poto, disque ebima lisusu bongo te. Mais le roi de la forêt, bato bamoni ke 7 jours de la semaine bato babimi ti na Château Rouge. Oke na Château Rouge ya bato bayaka esu te, bato babimi ti na basaint Denis. Mboka combattant. Mboka mpenza combattant. Mais combattant alobi non, totika oyo ekoyema mama Werrason zompa biso ti tobima, bafiche ebimi, bato bazosepela, 7 jours de la semaine ebimi. Otali kote bagilin Menga, otali baya Wili Mpenzieme, otali bachevin Bem Lobobo, otali baya Wili Moshene mon fils. Donc poto ezalaki vraiment ino bashiki te bangu ba Alain Moela Paris 16e. Donc vraiment c'était bien passé. Donc na minute oyo kutu rien à dire, 7 jours de la semaine partout ozotambola, moto akomi kaka diemba, okende boye charge, zo comprendre. Désolé, ça vraiment que donc l'honneur nous revient. Et puis le roi de la forêt asali so eloko moko oyo bato ebele mpena babengi nga. Donc nazwi mpe ya bapene na Dubai epai ya président Kadima Mukendi, baprésident Truman Mipi, baprésident Adamo Kumbu, barestaurant mabea na Dubai babe. En tout cas oyo Werrason asali, il faut kopesa bacoup de chapeau parce que avaloriser tous les quatre langues nationaux ya biso, ya mboka na biso. Omona ayembi bazenga luketu na bakikongo, ayembi na bachiluba, ayembi lisu na Kiswahili. Omoni lelo avalorise bandande. Bandande baza bato mo baza mwa moke na kati ya Congo, ah. Mais baza bato bapezaka parce que baza bato oyo baza bahomme d'affaires ya minene. Soki otali baimmeuble bazotonga, donc alingaka valoriser. Ayembi lisu na ndenge atyabwala so ntango ake sikoyo na kimongo, donc azolakisa bato vraiment. Donc mitu oyo ekomi mpena troisième rythme ebimi, afro bloc. Donc 7 jours mpenza, c'est bon. Merci beaucoup, Papi le Prince. Tozokoba na biso kaka, napesa mpe grand merci à mon ami Bob Mukeba Cashman en États-Unis wana, Félicien Wanza, monsieur le dirigeant, mon ami, nabosani yo te. Message na YouTube nazwaki, en tout cas esalaki nga grand bien. Mais Papi le Prince, ozali moko ya maison mère, mais tosala sikoyo analyse kaka na ndenge ya musique, sentiment mis à côté. Ekutani na période moko, Ferre pa bwaki, Fally pa bwaki album Tokos, Héritier déjà bimaki, ça faisait déjà un bon moment. Ekuti mpe dani Mopao pa bwakaki ya ye na danse ya babos, tosa bonabona bitumba wana. Lelo na ndenge ya terrain, yo ozosala analyse nini? Tiana fanatisme à part, ya fanatique ya Wera à part. Te, tokosala baanalyse te, parce que Wera so bitumba mo ezalaka te. Wera na aucun jour akoraisonne Congolais moko aya abeta musique. Bamusicien te babwaki na bango, ça va. Wera so naza na adversaire na Congo te. Wera so baadversaire ne baza na baAmérique, komba baAméricain oyo nazoyebisa déjà na minute oyo, 7 jours ebimi, omona mpenaka balili wai bakomi kobanga babi no Wera niveau azoyele ya mystique. Donc Wera, bamusicien congolais nyonso babimisi disque, coup de chapeau, bobimisa bino badisque, mpo Wera aza mpe na adversaire awa te. Donc makambo Wera aza na rien à prouver na Congo, toaka kuna ta okipe makambo ya Congo te. Donc Wera vision eza awa te, eza awa te. Bandeko balandi sed kalinganga mpenza bien, nayebi ke honorable Daniel Bumba le bulldozer, place ozali, place yango oyo tokomi. En tout cas, Cashmani Bob Mukeba, master na ngai na Afrique du Sud, nazongeli lisusu encore une fois. Powerful Lomama Nzeta Mbila, Nzeta Mbila, très crédible quoi. Merci beaucoup pour tout. Tokomi place likambo yango ezali. Papa, lelo toza komituna problème nini entre maison mère, toloba tobenga yango problème entre maison mère na BCBG, to eza problème particulier entre Blanchard Mosaka, hein, master na ngai américain ya sika, contre bino baporte parole ya maison mère, notamment Sankara na yo? Te, omoni, Wera na JB, en tout cas problème mo eza te. Wera na aucun guerre na JB, parce que eza loka film ya Jackie Chan. Film ya Jackie Chan, bato batalesa esila, bato bakompanaki acteur, bakompanaki Jackie nde aza acteur, aboma bato ebele. Donc ose comparera jamais su guerre wana ebangisaka su lelo te. Bato bavanda baloba o Werrason guerre bango na JB, osimba te, po acteur esamonana, acteur emonana. Toyebi film ya Jackie Chan ndenge ebanda, nde epe sila. Donc bato baotala biso bayebi ndenge ebanda, nde epe sila. Donc nani abima champion, bayebi Wera. Siko likambo nini tozomona bino par média interposé, koto bino so boleki botire kuna, so mpe Mosaka aleki atire? Likambo nini entre bino na Mosaka? Siko eza ere banda okende te, o Mosaka aza local, avoyageaka te. Siko lelo akei États-Unis, ekomi susu o boye na boye. Seke quelque part moi jalousie mpe ekoti ndenge ye mpe abunyi, fala atikala ndenge ya local. Te, omoni, na oyebisa yo jo, faut comprendre eloko moko boye. Mosaka tokozala na jalousie na ye te, parce que oyo biso osali na asali te, ozo comprendre? Donc aza badevoir osala. Mosaka boti 17 bana, ti lelo na bana na ye bavanda epa bapapa ya bango. Soko biso 17 bana. 17 bana, mwana ne kuta suka ana 32, abeta epa depuis koyebi ye. Donc cela veut dire totika. Donc oyo biso osali, Mosaka na asali. Zela, bandeko baolanda baretenir ke mwana ya Mosaka moko abeta na orchestre. Abeta, boyebi te. Mwana Mosaka, kende tuna ngambo na oyebi biso, abeta epa Deplick, ana 32 ans. Donc Mosaka eza complexe esali ye avoyage na kitata na age ya 56 ans, so comprendre nde aye. Comment okotia 56 ans? Mosaka akozala mokolo ya JBG, bato fête 50 ans. Aza mokolo na 6 ans. Yo mona to okese na bango, eza okesa bapapa, okese wana eza okesa bapapa. Donc toko bandosangisa yango na Wera te. Orchestre eza longo orchestre bavétéran mo babeta lisu bale te, basanganaka dimanche, boyaka yaka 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 yaka, babeti mpe bale na bango kaka, basisi babetaka te. Orchestre okose comparer yango te na Wera, basila 15 ans passé, yoka bango na historique, kotyaka bango na bawera te. Donc cela veut dire na fanatique na bango basilika, fanatique esilika, bi bobenga na batata, babobenga na batata, fanatique akangisi leader kanda na baorchestre. Orchestre so otali kobanda na baporte parole na bango, bamisa batata na batata, toyebaka te so bozala besoin bobotola bana oke place, mpo toyebi papa Lutumba nde tokomona orchestre ebanini. Donc cela veut dire ke Mosaka tika baventure. Nga Papi le Prince nde naa boye na bando mata avion liboso na ye, natinda mundele amemelanga chariot liboso na ye, mundele azotandelanga drap liboso na ye, natindi mwana poto liboso na yo. Oboti 17 enfants, bana na yo boyovanda epai na bino ya baparada, eza si na mabe. Et puis ndenge eza wana, omoni porte oyo ye avanda mpo kende osala émission epai na ye, eza boutique ya lupango. Zo comprendre epa na bango boutique na bango efalaki abeta mwa bon na ye eza mwa chambre de salon, cuisine na toilette, mwa atya mwa fleur na sala deux émissions kuna. Nalobi eza epa na bango. Yebisa sikoyo bato mpa kosa bino ke bapango na yesa bato eza epa na bango. Place tosalaki wana eza parcelle familiale. Nasala wana déjà deux fois, place totourna kuna. Botourna, donc avanda chez bango, chez les parents. Donc soki alobi akotisa peut-être tiele, donc avant bimisa tiele wana ntongo, il faut ke ye mo So abi aza responsable na mwasi na bana. Abota liseki, bana aza na mwasi kuna na ndako te. Kobeta lisolo, tokosa bato ya poto te, bazotala biso. Abota bana, donc bazobokola na ye na bana epai ya baparent. Donc aza na mwasi. So okoti mwasi, cela veut dire que avant mwasi wana bima, il faut ke otala tata soki akoti na ndako, be tata déplace mpo bimisa mwasi. Donc cela veut dire que il faut banda nano d'abord koluka kolongwa chez les parents, abandi ofutela ndenge babiso toza. Nga lelo nakobeta lisolo te, ngai naza na 4 terrain na Bibwa. Donc cela veut dire ozo se comparer na Sankara. Sankara bandi po terrain, l'intention longo sa ferme toni. Kasi nakosala mpe pene. Donc na minute oyo lupango na Monga Fula so esili, nakobenga mosaka na ede oyo ovanda, parce que na yo na bana oyo ovanda chez bino eza sina mabe. Et puis soki akoti toilette, asaka 8 heures du temps na kati. Zela, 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 mamni yo osi okenda na yo, akoti toilette, otie chrono. Ngai nazo so 8 heures du temps eza heure moko na moto auti Kongo ake France, sina mabe. Yo mpo oluka na obanda kolongwa chez les parents. Et premier porte parole ya tata oyo avanda epa na bango ezaka mosaka. Vanda, baporte parole abimi lelo, oyoka pete azwa studio moko boye, oyoka pete azwa ndako moko boye. Mais yo ovei, omoni mutu avei, omoni epa basi babenga âge ya ménopause. Dans na âge ya ménopause yango nde mosaka akendeli voyage. Sikoyo ntango ye ose compare Sankara, bandi poto depuis 1999, aye na 2000 na 300 oyo babengi le sang de l'agnon, amemi mwasi. Sankara amemi famille mobimba na poto. Sankara ke États-Unis wana 9 fois, azokende mpe na mwasi, ozomona na lindiadia azokende na ye, aza complexe par rapport na nani, eh? Président na biso asomba lupango na Chicago, bato bayebi na Chicago mpe eza villa. Donc cela veut dire que tomona Donald Trump alalaka na batravailleur ne nyonso tu na Maison Blanche, mpo ntango balamuka bazwa décision mo nzela moko. Donc Wera, soki bato oyo bakendaki fête ya Gladi, bato nyonso balalaki na ndako ya Wera, mpo eza château na Chicago. Sikoyo boya kobanda oyo biso olalaki na, effectivement faut bolala na hôtel parce que boza na résidence te na États-Unis. Babo wana ozolatisa ngo na loba na mosaka, ozo babo ezolata pe bese. Bato nyonso tu bokendaki, soki bokeye États-Unis. Obandi na JB, okiti na nini, na Roger, ti na bango nyonso. Nalobi omoni kutu na minute oyo, ntango bozoluka bosangisa Wera na JB, ekosimba te, parce que histoire nesesili ya kala, bayebi qui est champion, parce que eza lokola film ya Jackie Chan. Bayebi ke moto azalaki acteur, film ezalaki Jackie Chan, aboma bato ebele. Kocompare te, parce que Wera ti lelo asala baévénement. Biso ya 7 jours de la semaine, bango bana disque te. Tosala badébat bongo te, basalaka débat soki bango bana disque, biso toa na disque. Basangisi yango lelo, ata barobino mindibu bazobeta, mais bango bazobeta wapi? Talaka public na bango mo esilikela bango ti lelo, disque ezalaka te. Oza comprendre? Bokomisi orchestre yango bavétéran, orchestre tu bapapa, moto alingi olongo aza te. Oza comprendre? Bozoke kovieillir bino nyonso ensemble. Oza comprendre? Wera abeta 4 Zénith de Paris, bato bamona. Wera auti obeta 3 fois na Grand Hôtel, abengisi voix même leader na bango azalaki. Bango basalaki événement ni oyo babengisi Wera aya kuna. JB abeta na Olympia, Wera abeta Olympia te. Nabi mamni ozoloba biso obeta baOlympia, tobeta Bercy, tolandisi baya ba double double 4. Et puis combien de mérite Wera aza nango? Toza boyebake Wera lelo bana nyonso babimi pa Wera, esimbi bango, babimisi nani? Tozonga normal ntina niveau kutu Deplick azobeta barobino, olanda banani, balobeso lobeso kuta kaka sikoyo bando orchestre media générique aboki elumbelimba, bato bakomobeta lisolo na ye, ozomona. Donc Wera aza stérile, tabota bana, pesanga ya bango moko abimi awa, baloba ke aleki peut-être Fabregas aza te. Zompane Ferre ye wana, bozomona Héritier. Tika Ferre, mosaka abi Ferre aza cofondateur ya Maison Mère, abi Ferre aza mwana Wenge, aza mwana Wenge. Ferre akozala jamais cofondateur ya Maison Mère, parce que Ferre aye Maison Mère après un mois. Ozo comprendre? Orchestre ntango epanzani, Wenge BCBG na Wera kei, JB akei, Ferre akendaka epai ya JB, babengana epai die makila na balempela, bato balingaka ye ti wana. Wera abandi déjà kotravaille na ndako, abandi azwi deya babile, azwi baseleyo, azwi baserge Mabiala, azwi deya bato. Moto aye koyebisa Ferre, ayebisi Ferre: mais yo oza vraiment motu mo nayebi te. Yo orchestre wana déjà depuis leader wana alingako te, bato balingi yo te, vie na ye ezali Wera. Koma okende eza nani, Alimbonda la main de fer nde ayebisi ekende epai ya Wera. Donc ntango Ferre azoya Maison, mais akuti deya Wera esi basali un mois. Baserge Mabeya bazalaka. Donc Ferre soki balingi babanda obeta lisolo, tuna ye, tuna ye. Premier disque ya liboso Ferre akoti na vie na ye na kati ya studio eza wapi? Intervention rapide. Bayemba nzembo ya Chantal Switzerland bango nyonso tu. Tala nde bango tu babanda. Sikoyo bango yoka kolela bana, yoka kolela bana, Wera aloba yango ti yoka kolela bana wana bando obimisa bango. Tala to se comparer babilo mosusu te, kokomparaka bango na bakesa Wera na ye, donc différence eza molai makasi. Aza cofondateur te, aza cofondateur te, aza cofondateur ndeni tozalaka mpe bato moni ntango mosaka abeta masolo, abeta masolo mo eza normal, ozo comprendre? Donc yo ozobeta masolo moko boye, ozokende na travers likambo, ozo koapprendre bato makambo osala te. Yo oza na de ndako na kati ya Kisasa oyo, tandis que ozovanda chez les parents. Esalama wapi? Fango teka ata moko te na ta bana bana no tous les 17 baobokole pa baparent. Soki ozose compagne ngam, natinda mwana Italie to wana ndenge maona te. Lelo natindi Fatu, lobi soki fona banda koluwa, natinda Musheni, mpo Musheni ya mwana nga naboti ngam, napesa Wili Musheni ndoi. Sikoyo to natinda Musheni, bomona basi ya Wili moto amemeli ye te. Ngai mo nayolo bango lelo eza te. To natinda mwana ekoma Wili Musheni moto amemeli ye te. Ngai mo nazosala démarche mwana akende. Ngai naboyi kokende, nabi te nakovanda poto ebele te, parce que mpo na ndenge ezalaka, ifo natinda na bana ngai nalanda na nsima, zompane ngai nalanda na nsima. Sikoyo ya bino, yo kei poto epo États-Unis, afingisi bato États-Unis, bato ya États-Unis baregretter. Yo ke poto, ozongi awa, elongi na oso otali mosuku lokola ligorodo, epo elongi echange te. Ye si basilisa epa Kishinzoka te, mosaka Kishinzoka asilisa yo, Selezini asilisa yo, Keni Pia asilisa yo, yebisaka oke osukwa na piscine, okende na piscine, banyama nyonso tu babimi, kaleso neta monene, zo comprendre? Totika mpe babiloko yango. Yo omonaka ye kuna yaka dina piscine. Ebongo ta Ken mpe asilisaka eske ngai eske epala biso. Tala, omoni, faut comprendre mosaka, mosaka mpe nde azobeta lisolo. Yo mpe na histoire mama Wenge ozalaka na yo te, ozalaka so joueur moko boye, soko banda obeta na orchestre toyebi te, ozalaka na histoire Wenge te. Wenge to tobunda guerre ya Wera na JB, moto azalaka pa Papa Chez ezalaka Blaise Eleme, ezalaka yo te, mosala yo wana ozalaka te. Te, toza baguerre. Roger Nganda aza motu moko alobaka na ye, azoli opesa information ne normal. Toza baguerre, moto abundi oyo azoloba yeye te, ye abetaka masapa. George Mbanda ya journaliste moko akufa, azalaka na Braza mpe ya son âme. George Mbanda, ça n'a rien à voir. Mosaka, eh, owuti États-Unis na yo, yaka no na ndenge na yo. Oke États-Unis, oye elongi ebongi te. Yo moto okopela calcaire, calcaire eboyi elongi na yo. Soki ozozela oswani ya okendeka mbala moko awa na nini na mai ya Kamba, basukola o na mai ya Kamba ya mosaka. Tozala mpe batu ti. C'est bon, c'est là, c'est là. Tosala moko, tala objectif bien. Mosaka soki azotala une minute, solola na ye, aza ndeko na yo mpe. Une minute, nayebisa ye: zwa pension, zwa pension, okende obosa ngunda na États-Unis. Bayeso vi ya âge ya 55 ans na États-Unis, bazwa yango te, voire même na pays na yo, na fonction publique il faut zwa pension. Donc nde eza befo azwa pension ou bien azwa relève ya mwana apesa kuna. Conseil ya opesa. Conseil yango wana: zwa pension mpo na âge ya 56 ans, na 4 ans ozokoma na 60 ans. Donc na minute oyo oleki na leader na 6 ans, ça n'a rien à voir. Et puis lelo so otali biso baporte parole, moto wana seva mabe eza mosaka. Kofi akoti makala, nga nakota makala te, zompa Sankara akota makala te. Et puis ye ozoloba Sankara, bino mpe guerrier aza te. Ntango bayeyelaka bino ndongo, bobengaka nde Sankara. Boyebaki yango teke ntango eyele bango ndongo, Sankara moto akenda kosambela bango, akenda kobunda guerre wana. Yo olobaka tongo te, bareconnaîtraka bino te, yo te. Zo comprendre? Toza mpenza boye, toyokana mpenza, tosolola na ndenge ya bien. Ndeko na nga, bato tu batelemi, bayebi histoire ya Wera na JB. Nani aza acteur de film? C'est Werason. Nango ayebi yango ti. Oh, il faut baya na disque. La papier le prince, natikeli oyo mpena temps, ozwi mpena temps, lobi bandeko baolanda bango nde baotire baconclusion. Mais n'est-ce pas bien bosalaka mpe association na bino moko ya baporte parole, tout ça boye na boye na boye, pomona kaka ke toza na difficulté ya koyokana? Poso tala na politique kuna, koyokana ezala te, batraître bazozala, bacroc en jambe, baprise de bec, tout ça, tout ce que l'on veut. Na niveau na bino mpe kaka ya baporte parole, en tout cas bomekaka eloko moko esimba te. Donc c'est que bino mpo bozala bien, faut mwa bese ezala, il faut bozala kaka na bamasasi ebetaka kaka to ndeni. Eza bamona niveau na biso baporte parole, tosali eloko wana te. Nayebi so ce qu'un homme aura semé moissonnera. Soki osemaki malheur, omona malheur. Soki osemaki bien, biso oza wana te mpo te ovandela yo motu moko boye outi poto na âge moko boye ya basi bazwa deya ménopause, apo yo bande yo ogangela bato oyo bamoya eza liboso na yo. Ntango nga na olia crème ya McDonald, ya te banda otala film ya Mpasi ya New York, si wana ye azota film ya Mpasi ya New York, bake pa papa ya Liza nde McDonald ezalaka. Donc yo ke yo moni okomi kuna, olie crème ezotela minda, ebebisi ye mama motu. Ntango ngai na minute oyo ngai nafutaka, nasalaka chekingamo, yo osala bamemi yo na orchestre me ngai nazokende, individu moko azokende, afuti billet, asali checking ye moko. Toya nde moko te, to nde moko te. Ngai natinda mwana poto, ya tinda même pas chikapa. Toya nde amema ni cochon, ni pigeon, ni roucoule, ni moineau. Oyo twa nde moko te. Bandeko balandi nga, nazoloba na nga to te, nga napesaka mituna. Papi le Prince azobimisa oyo azobimisa yango. Tobandaki na wewa, lelo tokómi na yo. Siko na ndenge ya Wenge, natunaki yango mpe wewa, lelo nazongeli yo. Toyebaki Werrason le grand formateur, asala oyo tomona génération ya lelo ebele baobeta. Mais so tozongi na temps normal, badépart esalami na groupe na bino. Bino bokomi so kopuiser na bagroupe oyo kuna, parce que tomoni baotie pas Ferre esi na ngai edinaka autaki epa nani ya Roi Marquis bona boye. C'est que formateur échange quand? Papa, nayebi so omoni lelo na Congo nde twaka boye, baorchestre nyonso evanda ezalaka pépinière ya maison mère. Et puis babengi Werrason le roi de la forêt, grand formateur, parce que nde toyabe batutu mosu okozala kabine, mutu mosu okosala nene suwa, mutu nyonso to alukaka azwa matricule, ozala lokwa na Onatra moko boye. Parce que lelo cas de problème bakolandela, okokufa lelo, lelo likambo ekosalama boye, mutu maladi, soki ozali na matricule eza bien. Omoni musicien to aka na Congo awa, bule na ye na vini azalaka na besoin abete pa Wera fula ye ntiango deya na mutu na yo. Donc nde eza boye, bato tu bayaka po Wera afulaka bango, rien n'empêche bakangela motu mosusu, parce que Wera afulaka parce que aza motema monene. Donc so moto aye koluka vie na ye epa Wera, nga aza jamais na ntango ya kokoba contre ye, tokozala te. Donc motu tu azoluka vie na epa Wera, ata bamaître makasi zompane, bato mosusu bazala na baefo nakomaka loka ninja sikatenda oyo azalaka na Wera, atokei na baporte parole baenvie kaka te. Mpo nakoma lokola Sankara, trois fois parent français, l'homme qui a réalisé son rêve, moto azomema bato na poto fula tala te, ozo comprendre? Nakomaka lokola Papi le Prince, omona kaka banviyaka yango. Donc cela veut dire makambo wana kutu Wera aza mutu motema eza boboto, aza na ntango fula mutu tu alingi. Donc mutu tu mpe azoluka vie na ye, ozo comprendre? Donc nde toya boye na ndenge ya makambo oyo ya bien, ozo comprendre? Batika biloko wana. Tala mosaka ye abandi buzobane oyo ezalaki, omoni babiswa mosaka abandi kofinga liboso ADT na biso Yanki Mpoi, soit disant ke mosaka yo oza otanga. Mosaka epesaki nga mpasi na 56 asisa na esa te, moto asisa na esa ye wana ADT Yanki Mpoi, lelo azali. Rafi Ngindu, bana ista bango wana, ba Jean Louis Mbanga, bana ista bango wana, ba Cédric Bampale na nsima caméra, mwana ista dani petit na ngai, notre cordon Serge Piana, notre commandant Christian Mbui, bana ista nde bango wana na tangi. ADT Yanki Mpoi aza lelo directeur technique parce que bagage ezalaki na ye. D'ailleurs so otangaki, okangela biso otangi, kende osala baonatra, kende barégie des eaux, ozo comprendre? Donc cela veut dire que atika okosana, ozo comprendre? Donc ntango abeta masolo, totali ye nga abandi kofinga ADT, batali yo obandi kofinga Pi Roger mwana mboka, batali yo okomi su na Sankara, bata ntina dego okomi kokota na orchestration na biso. Sikoyo nga na vie na nga, esika nazwaka 100 fois, jamais okokoma ntina niveau, okoma ntina niveau ya président, okoma niveau yango na ye na bien. Ntango okomi na orchestre na biso sikoyo ya banda, zo comprendre? Donc yango nayebise mosaka, en tout cas lukuta mabe te, guerre oyo oyaki nango naye comprendre. Oh, moto obandaki yo, nasimbaki ye etant que un individu moko boye, bazoyebisa ye parce que guerre ezalaki ya ye te, ezalaki ya JB na Wera te, ezalaki ya ye mo individu, zo comprendre? Ezalaki ya JB na Wera te, parce que bayebi Wera na JB basala baévénement ebele. Wera bango na JB baza sel bato babeta premier concert le plus long monde atia, ata baaméricain basala yango te, eza Wera na JB, ebetama na Fiki de 22 à 14, esalama te, zo comprendre? Wera basala makambo. Mais siko ntango yo mosaka okomi kodéconner, okoti na orchestration yango na apprendre yo, soki olingi okanisa ndenge orchestre ti mokolo okufa, bato tu bayebi film ya Jackie Chan ya acteur na orchestre na bino na orchestre ya Wera, ya Wera eleki yango mosika, mpo bino tu orchestre ya batata nde boza wana. Wana owa bato ya fonction publique, bolinga mpe kolongwa te, bovandaki kaka kuna, bozokufaka, boyebaka JB te, bozoyeba ete papa chéri te, papa chéri azobule makambo asala badémarche abimisela public, bino boambwiye kaka vie na ye, bozambwiye vie ne. Tala ntina degré bafanatiques basilikeli baleader te, bapapa balongwa, bapapa balongwa, babokolongwa. Ye so oyoka mpena misie mo abimi azoba makambo o te, papa chéri o nani boye, baloba yango te. Wera bato baotake Wera, Wera, parce que Wera aza na kombo, fo botanga kombo na ye. Donc tose comparer te, eza loka tocomparer wana pongi film esesila, bato bayebi Wera. Po sese lefe zonga esenga nini? Papa. Sese lefe po kimia nde eleki nyonso. Nalobi. Oyo ye abandaki asilisa yango. Nayoki ediakomo te, naloba okosilisa yango. Yo oluki guerre oyo bandokima, okosilisa yango. Oyo abandaki, tala, omoni quartier to obima na vie ya soki alingi abima, nakobeta dingwe, nakobeta dingwe, nakobeta dingwe. Ntango bakoke kombene dingwe 2 minutes ya babimisa michopo, mama biso esili. Zompane. Donc guerre alukaki, il faut ye moko asilisa likambo na ye, asilisa mpena likambo na ye oyo alukaki, akóma yango ntina suka. Bato bafuti nanu babiye na bango na kombeseli te, ye ozolinga osilisa bango oyo nini? Soki batika bino, la guerre sera longue. Nabia na s'en charge na ye ntina suka na ye. Oh, ngam na oloba na oti. Yo mpe faut kende aux États-Unis. Eh, boyokanisi kokende États-Unis, yo kutu oke États-Unis, ebongo na okesu te pa elongi ya ye nango nasepeli te, elongi ya ye nango. Yo ke États-Unis wana, elongi lokwa nkoba mo boye, poso nzoto ekomi lokwa mayebo, ekomi na dernière couche, mosaka na po lokwa nga te. Eya, oh, yoka nti bato nyonso bazalaka na Paris, bazala na besoin bake États-Unis. Moto ya motala na bamboka nde alingaka ngai akoza peut-être ngai alingaka nanga bafanda na mboka mosusu oyo mpe akozala na idée ne ezalaka peut-être Belgique oyo mpe eza. Et puis mosaka oza na guerre na bato nyonso, mpo yo ozoloba États-Unis, ozobokei poto na yo États-Unis, bapoto ya bamike mike te loka bafrance. Est ce que bato ya France balingai baorépondre oti bato ya Belgique oyo ozoboya wana? Alobi mutu mpo abanda kosukola, abandaka na kotya mai na mutu. Donc mutu na monde numéro 1, même na code ezalaka 001, donc 1 eza États-Unis. Nayembaki alobaki bongo. Nabia ezana soka ka olobi 1 ezala eza États-Unis, mais Canada ezani ebanda code nini? Ebanda code nini? 1 te. Donc cela veut dire ça n'a rien à voir bapays mosala, ça n'a rien à voir bapays. Moni bapays loko États-Unis wana o. Donc lelo madame ya président na nga, mama biso CDG Mampata, bana baza na château evanda na deya na États-Unis, na Chicago. Donc ye ko eza complexe. Omoni so mutu okandaka teke na vie, kozwa okomi mpe koveiller, okomi na suka. Ntango okomi na suka, so barepêche yo, moto azwi repêchage to barepêche ye, epesi ye mbala moko. E ngai nauti États-Unis, nga boye oke, elongo esukwami te. Sikoyo vome kende atama ya kamba na minute oyo nga kuna kosepela, nakende na nga peut-être lufu, kende po ofingisi bato, ofingisi bato. Il faut banana kobonga. Zo comprendre, kozala responsable, il faut yeba kozwa soin ya makambo na yo moko. Yo sikoyo na minute oyo, yo bazozwila yo deya part epa baparent, bana na yo mpe bazovanda, bazozwila charge epa baparent. Après soki okoyebisa biso nini? Okoyebisa biso nini? Papi le Prince, en tout cas bandeko baotala biso, bango mo baotire baconclusion. Nga napesa mpe grand merci na nduku wangu, hein, nduku wangu César, baba yake na Debora na SP, hein, motema ya madame Sifa na Washington wana nasalaka nde toyokanaki quoi, esala grand bien. Papi le Prince, bandeko baretenir nini na passage na yo lelo? Tokozonga so prochainement parce que makambo, en tout cas, ya boire et ya manger. Baretenir nini na passage na yo ya lelo? Et puis na baoyo po liste de bavard ekozanga te. Faut baretenir 7 jours de la semaine, yango nde moto wana makambo. 7 jours de la semaine eyeli biso bakonte ebele. Tobeti Angola, kaka mokolo tobimisi ya mokolo jet privé eyaki. Tala niveau nazo biso toza na baaction. Tobimisi le 24, owera abimisi na victoire, jet privé ewuti Guinée équatoriale sur demande ya président ye moko, papa Théodore Ngema atindi jet privé eye ezwi biso, toke kobeta. Tozongi awa mbala moko Matadi, toye lisusu Angola. Sikoyo donc na minute oyo bato bazozela biso parti pa ozomona œuvre nde yango wana. Sept jours ebimi, ezobeta baconcert ore to bando obeta masolo. Biso oza na œuvre na biso ezobeta, bino wana oyo kodistraire biso na makambo oyo boye. Donc ça n'a rien à voir. Tous les fanatiques à maison mère, 7 jours de la semaine boconsommer, boyoka niveau le roi d'Afora kei, boyoka niveau wera avaloriser susu balangi ya balangi nationale na ye, ya mboka na ye. Boyoka bazenga luketu, boyoka badésolé, boyoka mpena biloko tu, bozwela yango temps. Et puis bocomprendre que niveau le roi d'Afrique, bocomprendre que wera aza na divertien na Congo te, adivertien azalaka awa te. Na minute oyo badivertien ne eza bastar ya baaméricain, awa kuta kipa yango te. Tous les musiciens obeta musique na Congo, bobetaka kitoko, tosepe, topesi bino bafélicitation. Na wera age wana age neti. Liste de bavard ebimi, kabwa wana ba oyo. Bon, mpona bambote, d'abord na remercier d'abord président na nga le roi de la forêt, leader oyo alalaka tanga soi te, leader alala mpe aronflaka te. Zo mpo napesi bambote makasi. Yo olalaki na omoni aronfle te. Nazoyebisa yo, leader so alala aronflaka te. Donc napesi bambote makasi vraiment. Donc na nana benga. Eh, nana benga motema dadi bambi babi petite sœur propre, nana benga petite sœur propre ya Sankara de Kunta na États-Unis. Sikota niveau, ah Seigneur, zomona makambo yango. Napesi bambote na ngai su makasi na dadi kitoko, napesi Sandra kitoko bambote makasi. Saint Valois Paris 16, nabosani te ve na nga Percy Tumba Saint de tout. Napesi Guy Malela bambote makasi, président na Lille, pourquoi pas na Shigito Bango. D'abord, on a remercié grand fois Papa Chavez Ben le Bobo, Yawili, Opelele, un Moutoto, le Japon, na Katia Dublin, Moninga Mambo de Dublin, napesi mon fils, bébé Fatou, auto ben arabi papa, lobi na déjeuner na pape, pour ya sambela na Rome, hein, na Italie. Et puis avant na ville solo, hein, avant na Napoli, na Naples. Dans so azo tambola lati pola Versailles, ba mama veya nyo fo ba gumba mela mwana wana. Ba hotel tala so ya yo chikapa te. Ata nini wapi? Donc napesi so bambote na Gila Menga, na obosana o te Jolvet Samba, mwasi kitako na niveau ya Bordeaux. Napesi so bambote na Bilo Mustafio, pourquoi pas na petit na nga Dialor. Et puis bato oyo baza na besoin numéro na nga, boyebi ke code na biso ya Congo, obeta 243, mbala moko yokaka na malembe, tia mbala moko 00 ya Willi Musheni 89 99 55 194, 89 99 55 194. Et puis napesi bambote na Londres, bamasa na nga Boris Lukusa Chinois noir. Napesi mbote na Yaya Boga, leader bana magia Londres, Papi Kibanda Somba lelo lata lelo Titi Mufuta 3D, nakobosana yo te. Wana bato na nga mpe na ya Londres, na Belgique, ve na nga Garin Kumbu babi Cover Musa babi business, yebisa Sele Mfumu Papi le Prince ye ya Willi Mpensieme. Nayebisaki bango: vous connaîtrez la vérité, la vérité vous affranchira. Nabaka, il faut apprécier l'homme à son époque, car l'ingratitude est condamnable. Mais quand nous allons combattre par des preuves tangibles, ça va saigner. Mais quiconque châtie Werrason, il sera châtié par les inconnus. Inconnus liboso nga na obima. Nabimi. Wana film pam ba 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 X. So comprendre na sila. Mère nanga Ange. Bon. Merci beaucoup, Papi Le Prince. Mesdames et messieurs, on est pratiquement arrivé à la fin de cette émission. Si vous avez aimé, dites merci à Sadik Bakamana, professeur des élèves derrière la caméra. En tout cas, j'ai dédié cette émission na couple mort en Italie, monsieur Anto Mokonzi, motema ya Dorian Feza, maman na Brian quoi. So na tangi bino na bakisaka merci quoi. Je vous aime beaucoup, merci beaucoup na bino. Bo continuer kokomela biso ba remarque, ba suggestion na bino, ozala les bienvenus. Nga na silisi na ngai, napesi bino ba grand merci na numéro na biso kaka eza wana, c'est-à-dire la promotion de votre marketing, de vos entreprises. Bo contacter biso directement, tourner ko balancer totala nde tosala quoi. Je vous aime beaucoup, nga na silisi. Merci beaucoup, botikala branché na programme na biso ya Congo Promo. On se retrouve très prochainement dans une nouvelle émission avec un nouvel invité, mais surtout avec le même enthousiasme quoi. Merci beaucoup na bino tout botalaki biso. Joanna Marilyn Matope, Ombre Jaune. Professeur des élèves à mon équipe, lelo quoi. Et ça les grands bien quoi. Botikala wana, je vous aime beaucoup. On se retrouve très prochainement. Portez-vous bien. Bye.